jeune garçon wana obomoni wana oyo akufi na madame wana azali selon ba source oyo toyoki azali petit ndeto ba courant na Kinshasa petit bitinda ya mobali ya dame wana ne le jour wana batiki ndako baki ko se dire na hotel boyebi kombo de bani wana soit déjà MP si ya bana ko sa maram na ebe te ke mobali na yebi ne mobali bla tie na piège sans que pas yeba ne mumiye na kufa plus. Bonjour, moi. Comment Mami Nzimbo. Ok. Maman Mami Nzimbo. Le toto sur la pona likamboro comme eli ndeko na biso moi c'est qui marié avec ko fa na hôtel na mobali mususu. Balobi te mobali wana azala ki ba bloko moko ba cérémonie mboka pour que moi si na soka lingo mobali mususu akufa. Toyebi te na bino maluko ba ba to ko komboni. Chibau ngozani na. Yoko elo mwana ko biso salaire nyoso ya bisumu. Bisumu nyoso tu. Tomba na ko eza kufa. Zokanga mabenyo so mutasala ebotaka liwa ezaka pona tibau te banda mokile banda mwasi asala mapona mobali kaka moko donc soki bayeba bali yo ezaka pona mobali wana même pasi même bisengo na tanyo so tu ozaka pona mobali wana eloko kokabola yo na mobali wana ezaka liwa muteko kabola. Donc moi son asoka kufi atosaki mibeko ake kosala kinduma c'est normal il faut mais musuku na ko osaka kinduma bakufa ate ko ni ka kufi musuku basala bango opérateur obata ate plimba bakufa ate ko ni ka ya kufi musuku bagenda basala kinduma bakufa ate ko ni ka ya kufi Como vai nende abeta ki mabe azana bazua na ye epaka banda kosala ngokala banda kosala kala esenga isiko monga na ye pa donc comment on toye en fait tu ba wana bolobi chibau za pona basi kala nge mutu eza pona bango tena mibali te zala eza pona mibali te banda mokile banda soki tutali bakoko na biso bazalaka na basi mibale misato mine mobali azala na tibau te mobali mpe azala na mibeko te mobali aza mobali aotika mobali akoki kobala basi meme sa azala na problème te ekila makasi eza mpona mwasi mokwana mpe osamaka mwana osala ngo pwani osala ngo pwani mobali te po totali basalomo bazali na basi kopi basi ebele parce que na bible ezakisaki na basi ebele yo mposo osamaka mwana pwani eza mabe makasi ndenge esali wana ete ya mokibo ete ya mokibo siko mwate to baliwa ya mutu akufi na chibau ezalaka ndenge mwana liwa mutu na liwa mwasi akufi na liwa normal nyonso babengi ka liwa donc enterrement na ye baceremonie esalamaka to ndenge bon sikoyo nini diferent ezali oyo akufi ete liwa moko ya soni epe okufi kati na masumu ozomona eza liwa moko ya soni mpenza okozala vraimen na mawa te okoregrete donc eza mpenza likambo ya soni oyokisi bapara na yo soni oyokisi église soni oyokisi mpe leta soni wana mwasi kitoko liwa ya soni e nyonso ezaka ya liwa donc soki kaka ndeko na mwasi mutu akufi bongo ongaki mpe oencourage liwa yango donc obeka azazwi asali bien na akufi yaya salaire ya masumu nyonso salaire nango eza kufa na kolimbolela bino mibale wana mbala moko ndeko oyo boyoki ke akufi na hotel abimaki na mobali yazali mwasi ya libala oyo bazobenga ngo na chiloba tibau donc mwasi abimi azali na mobali na ye atiki mobali na ye soki mpona mpiaka soki mpona mbongo soki mpona amoni mobali mosusu aza kitoko akei kosala ekobo na mobali mosusu ye ata mobali wana azali mobali ya libala ata azali mobali ya libala te me ye lokola azali mwasi ya libala akei kosala ekobo yango nde bazobenga yango tibau donc ndenge eza wana azali na droit ya kokufa to soki ye akufi te
malédiction ko bande kozala ata na bana oyo ya bozo bota ekoki pe ko landela ye mais ezwi bana soki aza makila makasi ekotika ye elandeli mwana na ye moko to mibale po vie ya bango nyonso tu na ndako ekobanda kozala lisusu na importance ekobanda kozala na valeur te po deja moto abatelaka ndako ezalaka nde mama okei kosala bozoba donc mabe oyo wana ekobanda kolanda yo. Ok. Oui. Yango nde babengi Chiba. Wana nde Chiba. Siko Chibindi wana. Chibindi ezali lokola punition. Ekoki kozala epai ya mobali, ekoki kozala epai ya mwasi. C'est-à-dire que mobali akoki kovanda bazali na ba problème na mwasi na ye. Pole batukana na mwasi na ye abandi kofinga na tata na mama ya mwasi. Okay. Tango sikoyo famille wana bakoyoka famille ya mwasi bayoki ete mobali ya mwana na yo afingi biso bazali na droit wana sikoyo komi nde punition esengeli yo mobali ndenge oleki ti epai ya baboti esengeli ofuta bango bamandi to koma yo pe mwasi ole osukana na mobali oleki ti epai ya mobali epai na bino boliaka bien te boye na boye papa na bino kutu mama na bino kutu wana sikoyo nde Chibindi ya mwana ofingi famille ya mobali yo mobali ofingi famille ya mwasi ozali na droit ya kopesa bamande to bapunition soki mpe okopesaka yango te yebaki batata ya baboti ya mwasi to baboti ya mobali yo moto osali mabe bakoki mpe kovanda bazolobaloba mabe makambo wana ekoki kozwa ata bana na bino kati na libota mpona Chibindi wana olobi mabe epai ya baboti ya mobali ntango mosusu yo mwasi oza na zemi ozolobaloba bamakambo ya mabe epai ya mobali soki bandeko na ye bayoki babandi mpe kolakela yo mabe ntango mosusu okoki mpe kobota malamu te me mpona Chibindi Chiba wana mobali azalaka na Chiba te mingi na biso baluba ezalaka te po nakoki kopesa exemple ntango mosusu ata na Bible okomona ke no Salomo azalaki na basi ebele kasi bango nyonso banda kokangama kaka na ye. Exemple mosusu ezali neti David azalaki na mwasi na ye na ndako akei koluka mwasi ya soda ya moto na ye ya mosala azwaka nde punition ya makasi. Ok. Oui. Donc bana na ye babandeki kokende ndenge na utoki koloba ke soki o réparer te na wana eza Chibindi. Donc okobanda kaka kolekisa bana makambo okobanda kozala ti mokolo okende kofutaka bamandi ke no makambo nyonso ebongi mobali azalaka na Chiba te. Po l'exemple pe ya biso na mokili awo neti biso na Kinshasa ko na RDC bomoni tozali na bandeko moko ya l'église oyo ya bamandi febele benga bapostolo bazalaka na basi ata 4-5 nde moko mpe na bamusulman mais basi na bango bazalaka fidèle na mibali na bango. Voilà oyo nakokaki kolobela bino yango wana. Merci beaucoup papa. Kanisi Chiba eza chiluba mususu ou bien nini donc amande na chiluba égale Chiba oyoki sikoyo yo ndenge oza boye oyo aza papa abalaki yo okutani na kolegi na yo bozalaki ne na classe abandi kosimba yo abandi kosala nini boye ata asalaki eloko te yo sokomi mutu ya amande epai ya papa milimo ya mboka na bino soki emoni kaka geste wana basi oyo bakufa mpona likambo wana ndekombo nango sikoyo balobi Chiba na Chiluba mais na lingala boye ou bien na français Chiba c'est amende parce que ososalaki likambo infraction oyoki. Ok. Siko mama boso tingana fineza munduba boye na bali na nga ekolo mususu ko bali ekolo mususu tozongi sikoyo na Bible zoto na yo eza ya mobali na yo ezali ya yo tu n'as pas droit ya kokende kotabango place mususu
référé na nzembo ya Ngoyi Musoko comprendre elingi koloba kutimi ya baluba eza kutimi ya Nzambe oyo uta na Bible Chibao c'est-à-dire amende donc osali infraction te oza na Chibao. Si comme exemple, si maman m'a confié dans Jeanne Marie a confié na bandal bon hôtel na mbal mususu. Kasi omoni amandi ya futi. C'est quoi confiance ça mobali naenda za amandi ya futi eza ya nini ya liwa. Ndenge belé na ndenge belé. OK. Yele mususu tango commettre kaka adultère wana. Omona leo mfu mobali noza kina musala moko ya bien. Musala wana esali nini? Ebefi. Obandi ko souffrir bokomi komona babilembo moko boye babiloko moko bizarre ezo simba na ezo répondre na vie na bino te yango wana Chibao mususu soki yoza na makila makasi omona bana babandi kokufa soki yoza na makila makasi mobali asali nini akufi soki mobali akufi yo nde mutofuti Chibao sikoyo soki mobali akufi te yo okufi te babiloko ekomi bizarre soit bana bakufi te omona mokolo mosusu olali kaka pongi boye okufi okufi mpona nini mpo mobali aza innocent azoyeba te azoyeba te ke makambo oyo ezokomela biso eza di ya kwa donc sikoyo milimo ya mboka na bino wana oyo basi basalaka biloko wana bakufa na yango baza wana prêt bazotala mouvement na bino nyonso soki yo se repentir te soit oyebisi mobali no vérité bakoboma yo sikoyo mobali akufaka mpona nini soki bayebisi eke omoni mwasi oyo ozovanda ne na ndako aza ndumba makasi soki mobali atie tembe nde bayaka babeti mobali akufi donc Chibao wana bonjour ya bakufa ndilanga komba ji ya Chibao ezolandela basala luba oyo basalaka ezolandela Chibao te ezolandela infraction oyo moto akokommettre sikoyo na ndenge ya besprit ofuti amande selea mosusu mosala mobali no esali nini ekufi nyonso na conséquence ka ya Chibao ya Chibao amande c'est-à-dire amande Chibao soki yo bimi libanda te osali likambo ata moko te Chibao pe eza na droit ya kokoda na mobali akosala mobali aza na droit yo oza na droit ya kolanda vie ya mobali te vanda na ndako lia fufu asombelo bilamba ya bien wana mama baza kosacouple kuna mwana mosusu azoya azotala omonaka basalelaka yango mpe délivrance na église mosusu ezali bana na bana bavandi na ndako lokwa batelefone ya bamiyoki posa bamisalani bango na bango bana butu moko nde Chibinji yango wana ifo babongisa bango donc selon bino Chibinji fo makata bana pa mikolo te bongo ntango yo oza mwana okokola te ntango okokola nde eloko wana ye komanifeste ntango yo ozotala somoni yango lokola ozosala no je osala yango eloko moko te ekomi na kimokolo ekomi koreklame yo omoni makambo ozosala boye ezosimba te ozosala boye ezosimba te olandela boye osalaka boye ozomona nde Chibinji yango wana Chibinji eza na compte ya Chibao te. Merci beaucoup maman. Na bano ba respectaka ba mikolo te po aza mama na ye te akutie na balabala ifo singa ye ifo sala boye eza Chibinji. Quand on disait Chibinji, puisque ngai navandi na Kaulu. OK. Na siège esika bambeba wana ezosalema. Na siège na Chimbulu pe na côté ya Kamwe na Nsapo, na village Sabanga. Très bien. Na siège na moni ndenge ba traité Chibinji comme Chibao. Mwasi oya libala tango oyebike o déconner libanda. Tu n'es pas droit à kolambela mobali te komata mbelo ya mbeto ya mobali pété. OK. Parce que po ba bongisa yo amande na ezalaka nano 4 ntaf. OK. Saki ya Mungu. Après il faut tambola ni kati ya village. Mutakala. Okotambola mutakala. Babwakela yo bazelo, bamai, tout ça. Après mabanga te. Soki owangani bakotandelo mposo ya nkoi to tise bachankashama.
place nde bakataka ndelo yango wana soki oyebi likambo te na tise batiankashama wana okomata eloko ekosalama te mais soki oyebi likambo na tise batiankashama wana soki omati kaka sur place c'est-à-dire Chibinji sali ekobo Chibinji sali ekobo adultère Chibaou yango Chibaou yango wana sikoyo tamba lobi mwasi akofuta Chibaou est-ce que tu comprends osali Chibinji osali adultère tu comprends osali adultère to ekobo en Chiluba on appelle Chibinji donc moi mukajwa bwendenda okay mushie mulu mumunzubu niya woke ba munzubu mulu mamukwabu ambelu okay tu comprends c'est-à-dire que yo ndengo zawana na papa ne botelemi ke aza mobali na yo soki oke kolinga mobali libanda a de connaître kaka nzoto na yo automatiquement yo oza na mbeba atosaka kabilo pe mbongo lié yango teka aza made mbongo akoki kopesa yo soki oza na bolingo ya mobali na yo oza fidèle na mobali na yo otolo na yo eza mpo na mobali litoi na yo eza mpo na mobali na yo eza mpo na mutu mosusu te c'est-à-dire yo okokamata mbongo wana depa epa ya mobali na yo soki toza na village natal okozwa mbongo wana bokei nango epa mokonzi ya mboka comme preuve mokonzi ya mboka tala Chibangu makambo aye kolukela ngai alingi akotisa liwa na ndako na ngai mokonzi ya mboka akobengisa Chibangu reconnaître mbongo epa ya Kapinga oui opesaki service kwa nakabeli kaka mpo nasepelaka na ye ye mwasi ya mutu soko kosepelana na ndenge nini okanga ye non basi mosusu bazalaka très souple po acomprendre po mobali na acomprendre ke aza fidèle mwasi na aza fidèle na ye akofunda akozwa épreuve yango wana akokende nango alors na moment wana yo présente yango epa mobali na yo Chibinji eza te Chibaou ekozala famille ya mobali na yo il faut bafuta yo mpo na nini osauve bomoi ya bana oyo ozobota na mobali puisque Chibinji ntango reconnaître bana bakufaka mingi mibale bakufaka bana batikaka mingi basi babomisaka mibale epa na biso mpo na mbeba ya kotambola kobima libanda. C'est parce que lelo yo soki obali ekolo mususu soit obali mutu abandoni bango baba bata ekobo mais tandis que ngai mwana mobali so na bali mwasi abandoni soki akei ka libanda naza na liwa famille nange fait lapider po bango bakondima kutimi na biso te puisque bango kutimi na bango eza ya kindumba c'est différent na bango Mukongo Mungala Bandundu c'est différent na bango. OK. Donc papa na kati te pardon ceux qui me si oza muluba boy obali ekolo mususu et que ekolo wana ake ko sala dicteur yo nimto kufa ye ava sauver malere ko yepa na ngai malere ko yepa na ngai lelo basi na biso baluba bakomi ko boya biso bande ko na bango baluba pona makambo wana makamba chiba una Chibinji parce que ayebi ke no yaza mutu ay ko sala kaka ekobo ata babali ce qui a accueilli pour non moi si ya muluba abali mbali ekolo mususu ata sala mechi ata sala dicteur et ça le loko akote na clan wana déjà puisque akuti bokoko wana ezo diriger mobali wana OK neti ngai naza na ba voisin na nga bato abandulu bango nyonso bato abandulu mais c'est meki azokotela mwasi ya ndeko na ye cop secrétaire po abimaka na mobali mosusu wana baluba esala mate sont pas très loin eza kaka wana kingasani soki olingi ovivre potopoto wana via kingasani se comprendre alors que yango wana bamata bakita
Chibinji, Chibau, ezalaka eloko moko comme amande. Mais na coutume na biso, il faut tangola mutakala puisque obebi se répétition. Il faut oyoka soni. OK, ici on m'a dit na posowana, no futi sikoyo amande. Ba okatela yo. Soni balobi. Ah. Neti bakoloba uju pesha muji wanima. Muji wa bantu. C'est-à-dire que ntaba o batu bakolia population bakolia. Muji wanima ne oyo bimaki sima ya mobali. Après muji wa mfumu wa musoko. C'est-à-dire que ntaba o kufika pa mokonzi ya mboka. Muji wa chef de famille, bourgeois, Kishi, bourgeois, chef de famille, chef de clan quoi. Au foot il bota ba moi si ya ba mobile wana nta. Faut 4 nta. La population, il y a mobile, il y a libota, il y a mokonzi ya mboka. OK. On peut ça qui sangala ya masanga. Ya lotoko mitano kopesa saki ya mungwa moko kamati yo uluki mungwa ya basensi mungwa boko kwa kopesi bakozwa poso ya bitabe bateli yo biloko yo kolia na poso ya litabe wana likasa ya litabe kwa kolia na likasa wana okolia lokola nyama na zamba okolia na maboko to okolia ndebo lokola bachedi mbwa biloko ajolia wabo ndelo lengi okolia mai na yo bakotiela na kasa ya tondolo yo meli mai wana bakondisio makasi kiso wana mpona koboma Chibau asimana yango mpona kofuta manzi asimana yango soki mobali andimi ke azongisa yo na ndako bozongi soki aboyi arabi no tolandi bible abomi libala na yo normal pour sacrifice wana tosali soki mobali aboyi bamoni omotakali pa bato nyonso akolingeli otini baliesi yo lokola mbwa po eloko okenda kosala ekimbwati c'est-à-dire que amante yango wana ok okomata soki basambisi yo kaka te nasalaki yango osalaki yango ça va mobali oyoki andimi ya po soki eboyi poso yango eza wana poso yango wana kokanisa ke mposo fantaisie te nasalaki yango swati soko omoni ke okondima na yo te yaka kotala ndako zwa biloko na yo bimakende po osauve bana osauve na mobali wana ofuti kaka amani me yebake ntango okei kobala mobali wana liwa wana elingi kufa mobali eza na yo kanye bauti kokufa aboyi mobali alingi mobali ndeko na biso pe moluba kwa abanda okende Equateur kosomba bandakala alingi mobali wana babanda oteka na ye bamapa baotambusa bamapa aboyi mobali wana papa Jean jusqu'à présent papa Jean en vie mais Kanyeba aza na mabele akufela na église ya Nzambe malamu na ba Congo isika ngana zaki na secteur ya Lukungamputu na ensemble ngai nde mutu na kei kobimisa ye donc liwa ya brisque abelité n'unité. OK. En tout cas, merci beaucoup, papa. Okay, merci pour ma réponse, Nabil. OK. Elaxi, moi si, ça va, ça va balio, passer la kilamo, bakolamba soso, bakotuna bino. Mama kondino kolia, na kolia na limbali na ngana kolia comme ezaki. Alambia mo, soso ana mutu sa kolia ti. Kolia ka yo na mobali na yo. Bapwana. So bolé bosisi. Bakosala ndeni, basi no. Ndenge bolé boye. Oya komeka kokushina mobali mususu, tuza kushina mwasi mususu. Soki bana bimba kufite, mobali na kukufa. Amone, siko ndo zana, siko tambola ifu banga kaka bino, nadana Chibau. Zan Chibau dona otolia na bali mususu. OK. Donc ningi za wana ko tambola ka ifu daga na mobali na wana. Nkolo ko tricher yeba tiwa biba wana ko. Chibau ekangio. Dabi na. Ah, siko
nini Chibindi nde toyebeli eza elene mika kaka ene mika eka eza nini loka bato afaka afagan de lui tokamie na mobali nakamie na mobali na ngai nde atenga Chibindi nakangi na mobali na ngai eza terme moko bongo nakangi na mobali na ngai nakangi na mobali na ngai soki fo apesa motu wana oyongo nini action te soki na mboka bafuti bamandi banini bayongo de terme na Chibindi sikoyo neti exemple ya couple moko kufi na hotel couple moko kufaki na hotel na bandal boye balobi ke mobali wana asalaki baceremonie aza moluba asali baceremonie mpona mwasi na ye soki ake kolinga na mobali mosusu mwasi yango akufa ali mwasi yango mpe azalaki marie ake kolinga na mobali mosusu akufi na kati hotel na mobali sikoyo yo mpe teke mobali estce okosala bongo na mwasi na yo ngai etake mobali mpona mwasi mosusu oyokangi na aza banani batiba wana te ekolo mosusu aza mobali aya ngai ekolo mosusu ekilali ezalaka nango pena te mosusu ezango lesali ezala kaka libre oza notransparent azalaka fidèle na mwasi na eza mwasi mosusu asala mabe ozobisa mama obimaki mabe namona nasentir mabe soki naoyokayoka deya mabe yo ozowangana naosani mosusu aza nakesi bakisi no asa pakola kisi aya na nzoto yo oyebaka te atiki yo lese ale yo loko owanganaka na yo kaka sala yo liokokaakobenanga aokipelenga lisusu te opesa bafiaka nini osalaka te to baninga sasala okisi osani esoki okisa okangama kwa bambwa okangama kwa bambwa te okomi bakongolakisa na batelevizio siko soki sone babi te ifo yo moka mobali oya mpo olongola ye wana ngati ndesi par exemple bino bangala osala kisi na bino ya ndenge na bino ezati baute nini omoni yaka mokesa mongala te eza mobali nyonso omonasepe na mwasi nanga nalingi abimaka te ososimbele kisi bongo natunaka wanganaka ta mobulu motu aza ndenge alingaka mwasi na mosu alingaka mwasi na bar ayebi ke mwasi wana atikela ndako asa mobulu nayebi moni comme épreuve bakangana sikosokisena bika balafuma po yo ozala olaka nde fo fumwama bakozelaka yo soko oyo ye te bakufi wanzoto mobali ekosala mano vimbe gonfle ti kangi mpona mbwa te mbwako babetaka ndeko puku afuma bongo yo motu sikoko koka te eza kisa mbwa te kisa mbwa punition elongwa longa ndenge bon punition elongwaka boye soki ne peut-être osali mabe mobali azalaka na susi na yo nazokosala mwasi sanga na ndako basalaka ndenge nini mwasi afa ndima kotambola mutakala alongola bilamba nyonso ni atambola mutakala na miso ya bato ntango otambola mutakala bato baololaka yo basimbaka yo ti soyaki na ntongo toyaki 8 heures bakokata yango ata ba 13 heures yo tambola kaka soki kaka esili baye balati yo bilamba wana makambo wana soki esili ozongela esili balambi soso mosusu olie wana esili bato ebele batire leson ebele mpe bazwi mwa bobangi par rapport ya brusquement na kati hotel bato bakufa bongo c'est vraiment ça même passe c'est vraiment passe na bato ebele bamisusu baregrete ma misusu bamoni lokola mwa eloko moko ya koencourage mpo bango basalaka makambo wana batika soki nakoki korépondre na motu na par rapport ya sujet wana selon basource nde toyoki mwana mwasi wana asalaka déjà bamakambo na ye déjà ndenge ezalaka kaka ya basi mwa kotriche quoi alors mobali na ye lokola ayokaki ke mwasi na yo asalaka boye asalaka mpesi aza femme mariée obene lokola ayokaki akendaki koconsulte bafétichere oyo biso toyebi ke soki nde elekaka bate mpe partout nobebaka so mobali asali boye akendaki koconsulte ntango akendaki koconsulte asali yango sans que mwasi ayeba po j'espère soki mwasi ayebaki menga bakoma otabo wana tangaki déjà banga comprendre alingi déjà banga mais ntango oyaki koconsulte bafétichere mpona makambo wana atieli mwasi na ye to akangi atie na motambo mwasi mpe sans le savoir asa makambo na ye
jeune garçon wana obomoni wana oyo akufi na madame wana azali selon basource oyo toyoki azali petit nde to bacourant na Kinshasa petit bitinda ya mobali ya dame wana voilà donc bazalaka na vraiment tout le temps moi bitinda salamboe tout bafoto kude circuler na réseaux sociaux bomoni asali bosa machine baza da informaticien ya bien makambo yango vike mobali ya déplacera ya tikala wana tamusa wede mo bacourse teke noko za bana boye salanga mo loko boye mo bika Kinshasa ne koma pona uga moya ko mwa ko se retrouver ne le jour wana batiki ndako baki ko se trouver na hotel boye kombo kombo de ba wana soit déjà MP baki ko se retrouver wana ne ba ko koisa na mutamo wana akufi siko cause nango za dans ndeko le bike mbala kinako tia bikila voilà cause nango ezali ti ya bana ko sa makam na ebete ke mobile na yebi ne mobile bla tie na piège sans que pas yeba ne mumiye na kufa plus na jeune wana pe ayeba ki pété bon biso pe ba jeune mibali yobi ka ndezala nango moi so mona ba tie na sala belo mo ke ko simba nango bon et ko le ka muto ayeba ki alors que aza moi so aza déjà marié aza na mobile na yeba futeleke mbongo tout cela ça le savoir mais dans le liwa papa nditi yo boye oza pe mobile hein et comment combien de connexions moi suana ce que za ranet ndeko no monto pe comme le bon malgré oya zali mais mobile tena mutemba kufi on sentir comment bon on a ngai vraiment premièrement ko perdre mutu na bomo iboye ne tozali boye na mokili ko perdre mutu kufa d'abord ezelo au moins ya passe magé biso to kufa mais kufa brusquement boye pe na ba acte mo ezali vraiment désagréable déjà vraiment passe makasi on a ngai essaye d'abord passe comme on a que jeune akufa na biloko ya bongo na makambo ya bongo donc ça vraiment passé mais ate sali passé et tirer belle leçon pour na bandeko nyon surtout oyo bazaka habitude wana et surtout oui ezalaka nango mais ezalaka vraiment bien te que moi sur à Bali alliance reconnue légalement dans l'état tout wana famille ebi yo zo tricher na ezalaka passe ezalaka très passe voilà bon problème pe na ba jeune garçon te na ba fiba na ba sipe oui jeune garçon que maman a marié voilà le bon meza nini na bana ba se sali nini avant na mobile na ye si ya bali wana tant mususu mobile na ya satisfait na makambo mususu tant le mobile na sala tant mususu na sibiso ba o to ce qui parmi na musala moni tant obimi so ngi musala obimi so 17 20 tant vraiment recevoir madame moi za la raté alors basi balingaka mingi mo affection ndenge mo ezala ba so so moni ke zo salati asani ni akotricher pe musika te kaka pembe na baninga na o ezala na bango on a tricher pour bonne rapproche et faire ko mesana on a pe me makabatu wana na makambo wana donc eza vraiment mabe makasi na bana basi na bana mibali il faut ko yeba tango bali faut ko supporter les balles les étapes ma vie biso boto botama papa na biso kutu oyo baba na avant 10 ans biso to botama mais le babodi biso ti lelo bazali parce que baleki na ba étape ya ndenge na ndenge no monde ba comme lelo bazali donc conseil mingi na ba femme mariée so za dans alliance tal insolite comme lelo ba bile ba kofi brusquement non si ba kofi wana pona ko domo musique si ba kofi wana ba yebite ke eloko ni okonda kufa brusquement boye bayebeloko bakufelite voilà donc bayebeloko maman oyo ya bakufi donc esali place kokufa liwa ya bongo eza lokola moi absence moko boye oyo ondimaki te même yo mo moto okufi mpe place okende ezala donc bajeune vraiment tosala effort na biki eza mwa pasi ya korésister devant moi si yo moko oyebi en tant que humain ils ont passé mais tu vas quand même résister pour tu vas comme ben solide ça beauté jeune à Koufi très jeune au hasard sur l'avenir le doit sur ma bateau tu peux ça va apporter quelque chose dans mon climat mais le Koufi et ben solide c'est bon ça vraiment sonne ma casse si papa moi conseille que me papa oh va lui moi voilà très bien bon conseil na wo pesa ezali boye mboka d'abord avant na bana pesa mboka d'abord ça na passe mutu to linga ko bima po ke ko luka omoni so ko luka wana misango pe lelo ko mal faut les ka journée mo bima toujours dans la musala pour zo mone petit rien moi salia bana balia futa ndako sa ba makamususu alors soko bimi te
même mwasi wana oyo aza na ndako wana azoluka bolingo azoluka nini akosa nini akima esika liyo alors yo faut ça les fois olukaka po luka moya olesa ye alia alata mingi basi balinga mingi moi je veux faire nalinga mingi ko se faire belle parce que na mwasi tout ko se faire belle et ça maka na mbongo et puis mbongo baluka yango balokota yango te donc eza eloko mo eza moi pasi makasi mais conseil eza kaka ata moi petit temps faut ko pesa pe mo mninga oyo balaki pourtant olongo da mninga obali oti na ndako na komi na charge na yo faut moi temps ezalaka ya moi discussion ata moi zongi 20h ope moi mukese oyo la muki madame boni journée le kana ki ndenge nini tout ça et contribuer à peine à bolingo comprends donc conseil na kopesa yango na malgré difficile musala trop oui mais faut que comme espace moi quand ata moi 0 zongi moi 20h 21 olali 0,4 avant bima matin monsieur 6,4 la mutu boso ina mwasi na yo ko se satisfaire na makambo mususu tout wana après sima ozinja no bimi po ye baza mwasi surtout basi ya lelo bakoma balinga ba osu bakuluka mbongo te kuluka mbongo to ko sa mo musa eza mukie mingi balinga avani na ndako alia a se faire belle a sala tout ko bima te mais basi ba bimaka a comportement makambo ezala vraiment te donc conseil na oui parce que moi je bima luka bobola luka est-ce qu'on entend passer on va dans la litoité on va dans la non à cause na focaliser luka mbongo poto mobala ko yeye na ba sangisi yango basali ba avancer tout ça ko pe na entreprise na ba mo pose ba pétant ya ko partager moi intimité na bango moi bolingo na bango tandis que baza déjà na entreprise na bango ezaki créé par propre fond na ba chepe ba personnel na bango c'est comme ça donc on a rôle ba vraiment yango wana vraiment mais ça il m'a pas si donc tu vas remis bâti là parce que la vie c'est comme ça la difficulté est tellement ébellée mais toujours faut l'enda que ça peut nous amener bosso dans toutes circonstances et là le monsieur comme le bébé de ça mais non faire comme ça il va me comme l'anga vraiment dans ça la nine et tu ne viens jamais voilà je viens là ni no go ça donc c'est un peu ça on a contribué par rapport à l'insolite salamati la semaine prochaine. Merci beaucoup papa.